Mbote, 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 na balandi nyonso ya Sonia Evoloko Miss Mongo, na pesibino mbote mingi na kombo na Yesu. J'espère que vous allez bien. Moi, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Kakane na Yesarabino, apesi ya kolia ya komela. Important et ali souffle de vie au ngana yo et permettre que tout le monde en allé l'auto solo la lelo to yo kanali sous lelo ponzambe wanande moutou a permetta qui a permettre que tokutana mouko alelo boza bi bande konanga tout va bien hein bosu bouki ba démon ba lien à quatrième maison j'espère que nzambe na lola ayo ki biso pe ako continue koyo kabiso ko pesa biso susu makasi na posa ya kosambela isusu eleka oyo tozala na o deja ba mama na nga mbote mingi na ba mama nyonso bisika nyonso bozwami ba papa pe ba reklamaka ba papa nyonso esika bozwami lo sako na bino ba mama na ngai ya mboka nyonso ba mama ya mboka nyonso ba sako na bino esika pe bokulanda ngai ba mama ya mboka mikili pe ba mama ya Afrique. Ba mama ya Asie, ba mama ya Océanie, ba mama ya Europe, pe ba mama ya Kisasa na kopesa bino ba nsako na bino. Boza bien, nga ça va, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe merci, merci na nzambe una onyos ozo sala po na nga nzambe na bomoy, zwa lokumu na yo, na profite na kumisa nzambe po lelo ezali jour ya anniversaire ya mwana na nga liboso a totalize 25 ans d'âge na mokili o ya sali 25 ans banda nzamba permeta ki na bota ye, lelo a kokisi 25 ans, je te souhaite que du bonheur ma fille, nzambe na lola bakise lo sagesse, intelligence, pe o na se nga nzambe a pe soya makasi ezali posa ya koye ba ye lisusu koleka. Do toza bato yo toye bi nzambe me a bakise la o lisusu posa na ye. O tambo la kaka na kobanga nzambe. Si respe o zara nango, o tika nango na respe wana. Pe imilito o zara nango, etika la toujou. O ye bibiso, to lingaka, lo lendo te komi kitisa. Nzambe a bakise la o lisusu surtout sagesse na intelligence. E zangate na koye ba nzambe su koleka. Na pamboli nzambe po na mkula lelo. Lelo ndezali mkulo o nga na bota ki yo nga mama na yo na bota na mokili. Nga mama na yo nzambe na yo se na pamboli yo. Kende liboso. Makambu nyo se tombo ama. Oya malamu e ozale pa na yo te yo e ozala kaka na ba benediksyon. Yo elevasyon e zali ya yo. La, ozala tete non la ke. Ozaya liboso. Pe ma osa makambu kaka ya liboso. Yondo ko simba nzete. Yondo ko mona ba koko. Pe ba kokolo. Ba kokolo na lukwa koko na yo mama na nga. Asimbi ba kokolo na ye. Nde yo pe mwa na nga okokoma. Okomona ba koko na. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Wana na pamboli mwana nanga ba mama yo boti mwana foza nti da ko pambola mwana yo koloba maloba malamu pona mwana yo boti po yondo za nzambe na yase yo mto ko proclamer maloba ya malamu pona mwana yo o koloba ya malamu ne nzambe akopambola ba mama msuna mwana e be mena o tufino nyanga na tamona mpesi na yo e mama mwana yo ataka ndele kito boete e ko arrive me ko sala ngo soute. Yo oza an oblige o pambola kaka mwana. Oza oblige o pambola kaka mwana na yo. Po mwana na yo nde ya yo. Ya yo nde yo wana mama. Ko za habiti na kofingra mwana te. Bebe na o tofi na o. E tata na o nde ma mama mso za. Tala, ta mwana o. Tata na yo. Ah, mama. Ko fingra su mwana bongo te. Bas diable profitaka. Na maloba. Kam bo limbi sa ramo ke pardon. Kam na maloba na bisonde diable profitaka. Yo lobi na ona ndenge ya mabete me diable azo leka na zo rodé tout autour na biso akika mama ne mo afinga ke ali a profiter le kamoya babie ba mama na afinga ke mikonyo so bongo yango ne komi non mama na yanganite mama lobi na kanda me yo diable azo ki ko leka tout autour zo rodé o yo ki ozui pona nini porte d'entrée et outa ki pa na yo mama yo kolo eloko o fungole li batu nzela koba koka kofin kokota na kati ya vina yo. Pourquoi? Parce que okanga ki ba porte te yo moko fungoli biso moto za mo ba ndoki ba vina biso pona nini toni ko loba makama foko proclamer ma ngai o nga moko eh so bo monde ba ma ma na proclama ngata muta eli ngai o na si eto lotelo ndoto bonga ba ngai te wana o mi loteli to loteli famina bi ngati na boya ka nyonso na boya ka te eh nga mo na o mona ndoso na nzambe na nga. Nga mwona ebi kofuka. Na ebi kosenga nzambe.
nebi ko sona nzambe e boyo sanga na l'hôtel on doto mon kutu boy boy na boya reçoit esa malamu je le reçois au nom de Jésus ya mabe na boya ngo na boya il faut qu'on refuse ka mutelo na l'hôtel ki on doto boy refuser ya mabe malamu so e tu malamu ozu yango au nom de Jésus au sambeli pona ngo ya mabe o refuse ngo o refuse ngo pe na prière o refuse ngo physiquement o refuse ngo spirituellement o refuse ngo moralement donc o boya ngo ya mabe boya. Voilà, c'est ça. Les lois de Konanga, na lingaki, na la kisabino, moi, stratégie moro bonga na salaka. Oh, ezali vrai, ezali stratégie moko, ya très bien, et marchera très bien. Eza stratégie moko, madame Nabiso ya esthétique à la kisarangai kala. Donc, na inga pena kabola, mon abino. Eza la bande kwe belé, toye barande to souko la rabilo mina bisote. Est-ce que vous avez vu ki ba bouton moussou se bima abiso parce que toni ka abilo mina ba gan? Gan. Ganka ko nike longi bo nike longi. Ne pensez pas que so zo nike longi na ganto zo nika na li nyuka nde elongino e kotela e bon e koma propre te bande konanga. Il faut faire attention. Li nyuka na gan e bebi sara poso. Oui. Li nyuka na gan e bebi sara poso. Elongi eze lo romo ba sala na roma sekite. Ma seki koutoute, je koutoute. Donc, tant yozo sale la, nini, eloroswa elongi. Yeba nini oroswa na elongi. Yeba pe nini oropangouse la elongi. Biso to koma ka rozi, osombi gam, mama, nan rabo li bisanga, nan yeba te, rimo e wute lingabi. Donc, yo oyebite, ozui gam, onazana gam, nan nika nan elongi na gam, nan ga. Oui, gam na yo nika nan elongi. C'est bien bon. Siko gam na onika, gam e baki saka ba graisse. Surtout ma graisse est vendue dans la Zolo A. Moi, ma graisse est vendue dans la Zolo A. Gant. Gant et bimisaka graisse. Peut-être, yo mouto sa la gant, moni on en yote, peut-être plus tard. To mouto mouto sa la gant, to l'inyuko, be a yengoko. Na mouna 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 mouna. Oui. Gant na l'inyuka, ezali, eloko moko, e bebisaka poso. Bani kare longi na gante, bani kare longi na nite. Elongeze loko mo, eza tellement sensible. Ba sakana na ngo pa apambate. Elongeza okwa miroir. Eza okwa vitre. Soko simbia ngo malamu te pasuki. Donc, il faut battre la ba poso na bino. Pourquoi? Parce que, tant yo zo zwa gan o nike longi. Osi so rense gan o tiki ango wana. Gan e kauki, o esusu o niki na ngo. Meza même, eloko zo sa ila chak fane longi. Ok, elongi, eze loro moko, ko sa elango loro teke o garda ango, e vandi o zongi li sousa ango, non. E bon, nye vanda ki o vandi si, ansoutou na banda kuna so, peut-être kende eza boue, eza nango to wana malili bo na hiver. O souko li noka a ganto li niko, tika wana se de ben. Tango yo skwa lobe, eza noka mai, non e ka ukite. Do ba salite a jour wana, o etika la indam dam wana, etika li ka anakata li nyuka. Etika ka anakata gan. O e so zuka mwa mayo le, ki se ango tye sou savo skule longi. O bebi se longi na o. Nana ebi sumbula ni ite na skule longi na gana ganto na li nyuka. Ça fait très longtemps. Depuis 2003. Depuis 2003. Pour moi, la 6 classe, je suis en 2004. En tout cas, depuis 2003, na reta ka ko sukola na gan na linyuka. Donc, depuis 2003, na tika ko sukola nango. Pourtant, na 2003, na zo tanga nanu. Tant que comme il y a un jour à court, yango. Ne jour, na yeko yeba ki. Ah, elongi basa. Non. Par contre, na zana na bouton te. Nazara na bouton te, nazara pe na graisse te. Nazara toujours peau sensible. Depuis, nazara toujours peau sensible. Depuis, bon moi, nanana, na botama peau sensible, na botama peau ezara ba veine. Ba veine nan ezara visible, comme on en a ma casse. Dans son temi, pe na bo, vali bon, on a mis si sa verre. Donc, nazari poso moko, do eloko etinda kanga pe nana kota, mou classe esthétique, na ye kola yango, ezari parce que nazari mis si sa verre. Donc, nazaki gêné, même kola ta mini jupe, bon, ou kola ta te. Parce que nazaki n'a pas veine, moko visible. Donc, soko moni mwa ramisi sa vert. Maman a dit ça, bon, mon grand frère, on a landa, azana France, a docteur, parce que on a landa, ya mobali, azana médecin, azana mien, docteur Francier Voloko, na pesi binombote, na mama kati, na pesi banana nyonso, gift Voloko, na pesi. Blessing evoloko na besi Francis evoloko ba na nganyo son amien nzambe na lola abate la biso famille na biso mobimba au nom de Jésus Christ. Donc ngai ye na mama netola na mama tozwa misisa vera mama tangu nazo mona ah non sande ni nando sande non sande ni tangu na yo kote esthétique na eko ye ko la mambani ya poso ne
neko yeba comment faire pour nako rendre ba veine nanga non visible ou moins visible. Ndena ekola kawana lelo na koma ola tapé na lati coupé na la bande roza hypocrite naza mo santuté na sambela kanzambe na ndenge oyo nzamba mimakanga pas à pas na forsa kamaramba nzambe te parce que naza mutu na sumukaka na la tarapé mini jupe na la tarapé pantalon na la tarapé nini coupé. On a moins de comment quoi, le bac est sonné, on te sent bien, tu vas te rendre à mon coussin. Oui, na salaire vidéo, mon robot est expliqué car sans un mot à mon ne m'a cassé. Quand on l'a tabilo comme il coussin, tête au bureau, mon est trop serré pour attirer attention à bateau. Bilo mode non vulgaire, non, parce que ça déjà mon amour n'est pas un autre mot quoi, et ça déjà remarquable. Tant au collat à babilo, koana et au mona. Déjà, mon tournoi sont en Lucas tire attention, mais sans un homme qui est, et on les canango et moi dans la communauté. Si quoi, y'a bande de souci dans la canango, wana, y'a moi salanga, na kota moussala wana, et classe wana, na yekola, moussala oyonga y lelo na koma, kola ki sabino. Y'a moi pensam te dangay, nde na yekola yango, nde ko yon tozana ba ven, et moi nanaka, misise moi nanaka. Et ça, c'est un petit problème. Ma foute à nos corps, pas colère. Pas colère, c'est ma foute à l'hydroquinone, parce que l'hydroquinone est bimisakamo et sous. L'hydroquinone est bimisakamo et sous ma veine. Pas colère, ma foute éclaircissante, mais au tonisson, ma vitamine E, surtout vitamine E. Bien, on va confondre peut-être dans le sol. On a ça, là, qui ça déjà, vitamine C. Mais vitamine C, c'est pour nous pas colère, c'est pour nous pas colère, c'est pour vitamine C, c'est pour nous pas vitamine E, c'est pour nous pas colère. Vitamine E, eza po poso e bota. Bato baza poso sensible e mona na oko o mona ma ezo le kanaboto nini. Bino ne bosa e la vitamine E. Si ko yo meyer vitamine E, oye leki ba vitamine E na ba puissance, eza ma fouta mbila. Eza ma fouta mbila. Me, vitamine E to olobe lango kaka, paske vitamine E eza ni. Vitamine E, na journée, oko bando tambola na ma fouta o pakoli, peut-être, sonye to pakoli, olati la mamo a pembe. Hein? Ola te lamba pebe ponde komo ben nga Sonia mafuta mbila ebe bisa bilamba oui ebe bisa bilamba nena zabu e bande konanga na ti t-shirt a couleur nini soki na zo e bata couleur ola kula nini so chocolat soni na pakoli mafuta mbila na nzoto mafuta na ona na mélange na mafuta mbila na za na pakoli yango nzamba zo tala nga kanda pesinga pema kande mwana nga lelo kusi inane de plus na ko cité na pakoli mafuta mbila na nzoto mais mafuta mbila ila ki cité. Pour n'aller te l'amba ya bo. Sauf que n'a pas quoi n'a ma foute ambi, n'a l'été l'amba pembe. N'a pas quoi ma foute à oyo, n'a mélange n'a ma foute ambi la te. N'a retiens n'a retiens vitamine E n'a nga oyo, n'a kati. N'a on n'a pas quoi n'a moukolo n'a roulata ma foute à n'a roulata de l'amba pembe te. N'a retiens vitamine E n'a kati, n'a zui si koyo, n'a pas quoi li en opone bi ke eko bebi sa te. Mais tous les jours, on zamba salande na kinda mou sala. À part toi, moi, été pour été comme il fait chaud, mingi, na dosera moi, mouke pour ma foutre en bille de sala moulungé. Donc, été comme il fait chaud, mingi, et ça n'a sala à intervalle, lundi n'a pas connu ma foutre, et ça m'a foutre en bille, mercredi n'a pas connu ma foutre, et ça m'a foutre en bille, vendredi n'a pas connu le reste, à jour, même si on a été pour ma foutre, t'es pour moto. Mais na kishasa to yebakate ete to nini te na kishasa tando pakula ngo bongo poto mesana deja na moyi ndeko za na kishasa salela mafuta mbila na kati ya mafuta na yo poto mesana na moyi na fisa kishasa poto ngana za na kishasa na moyi wana ndeko kwa nyomo lango tamu na ye poto ba klima mususu to kuti na poto awa to kuti ba hiver to kuti ba ete na mesani nango lokwa na mesani nango na okoka su mulungete. Parce que na mesani déjà na climat autour na on a poto et ça différent na yom tozo va non na Kinshasa yom tozo va non na pays ya moyi nga mutu na sina vandi mwa ndambu o na mikolo ya poto nzamba pesingai na mesani na climat na mesani na été na mesani na hiver donc so ki été komi na ola ta singlé pona na oki mulungé pona oki mulungé so hiver et komi na ola ta blamba malili pona oki malili. Ozomona, mais par contre, qui chasse ça, atamo eza ma kasi, tola ta ba veste. Nga do ta veste na kishasa na moyi. Na moyi bena ti, mais le loso na ki chasse ça, na ko la ta veste na moyi te, na ko kate. Poani, na sina mesani na klima na biswa.
Donc, yon tosa en kisha sa, pour me sa na ma fouta mbe, on a problème. Te poto me sa na yon na mou yon, kisha sa bandaka, to bo ta manan. Aye mande konanga. Donc, yon mouza kisha sa koumou nan no, parce que pa kola no poto me sa na yon bongo. Donc, tangou na yon koye kou la klas wana, ne plas, ba yon koye bisanga elongi, ba tchaka li nyuka te, ba tchaka gante. Ça peut causer des nini ba bouton to ba bourguin de ça la batne longi to eko ça la yo ba graisse eko ye belé ne longi pe e ya ka ko ça sous nini et ça la ba ride poa nini wa ozo agresser po so elongi to to zo ni kan ozo palola ozo palola ozo palola yo ebité nde konanga nga yo yo nde konanga bino na sala na sukule elongi na nde nini savon oyo na la ki sa ki bino. Nous avons un savon Hermo Palmolive, Hermo Savon Dovoche Maya Loso. Tant que nous avons un savon Maya Loso, nous avons pour nourrir poso, nous avons pour lutter contre la ride, nous avons pour lutter contre la vieillesse. Nous avons un savon qui est un ingrédient pour que nous avons un kati et pour protéger la peau. Nous avons un savon qui est un savon malili. Nous avons Maya malili, mais nous avons un savon qui est belé. Oh, nous avons savon pour potine longue, vani, pour nous dans la salle, savon et potine. Nous avons senti pour nous foulou foulou, mais il faut se démaquiller. Si nous avons un maquillage, aujourd'hui, ni non, l'injecte non démaquillant, on se démaquille longue, aujourd'hui, savon tondissine longue, aujourd'hui, maïwana malili, on soukoli, si on a soukatan, on soukoli, on pense à ni van de kouna, qu'on pangou sa na serviette, ti. Quand vous avez servi, vous avez eu et suit tout. Bino bata France, vous avez eu un sopalin. Vous avez eu sopalin et suit tout. Au kati na yo, vous avez eu tiens mon salle de bain, vendi yange, vendi yange, vendi yange, salle de bain wana. So na si so soukola, na soukole longi, na si na zui, ale, nga wana, na bandi, tak, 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 na tali na nou soki salite tikali, to tak, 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 et sili na zui na sende nini, na boa ki na poubelle. Na boki na poubelle pourquoi? Pour protéger ma peau. Serviette. Hein? Aussi serviette. Na ki chansa tobe en cas serviette sur les mains. Yo pangusi na moi longi. O pangusi nzoto a po pangusi lo. Yeba kende to swa na nzoto mo banda mama fouta etikala. Ato nikinde nini. Banda mama fouta mso etikala a moi ko sa la gommage. Po gommage longo la nyoso. So tie teme, so sukoli. Aussi so sukola. Zwa serviette na ta pembe. Pangusango le pangusango le mona salité zalaka. O mitu na siko yo pangusara kaka tangu aussi so sukula. Ce salité na tika la na serviette na serviette comme salité za poani. Évidemment toto sukula. Hein de konanga toti ko sukula. Ngana ni ko expliquer bino na démontrer bino pe. Ezo kwa mafuta tangu na ote ka mafuta fona la sabino ba ingredient ni neza na kata mafuta. Na kote ka mafuta ka abete. Il faut na expliquer bino. Yon explique, nous avons aussi ma fouta, t'as la notice, n'a simandé ba koma, le accord, toi, visage. Et ça, pareil, n'a zo démontré, bino, étape par étape. Et suimé, au somi serviette na yo, au tien na salle de bain, au pangou sarango, soki, au outil ko soukoula. Au komi propre, t'as un tonto soukoula, au komi propre, au komi propre, soukoula, au pangou si na yo. Et suimé, comment salité, ce que pourquoi? Salité, on est comme un réco marnanine. Pourtant, aussi, son soukoula, au komi de a propre. Pourquoi comme ça était parce que totika la rana ba resta ba mafuta musuna nzoto. Ba resta mafuta musuna nzoto totika la nan. Yango monitan yozo pakola ngo pangu si yango nzoto yoko pangusa suna elongi. O ba kisi su kuja salité. Ne elongi. Elongi ko sai clan deni, elongi za propre deni. Ba buto musomo ba buto senga ni kem ki ne elongi pona ni. À cause de ça. À cause de ça. Zwa papier na yo, si si ko soukola, ou pangou si na papier na yo, ou se démaquiller très bien, ou soukoli penze longi, ou démaquiller, ou tondi si savon penzo, nikyo, ou na maboko, li nyukate gante. Ndenga na salaka. Na zwi, ton na sisko se démaquiller, na démaquiller, na zwi sko savon, na poti, na soukoli penze longi, na ma epi ope a bien. Ton na sisko na zwi servet, na nga nandu ko pangou sa, na tali, ah, sa va, maquillage ezate, na tali, ah, salite ezate, na sisi na boaki ango. Isa génique. L'obi sous non sans poids non protégé pour son anga. Mais tant yo zui sui, o zui serviette, o pangou si yon anzoto na yo, lelo, o zui o pangou si sou ne longi. Kouche a ma foutu e zaki anzoto e senin, et tikali na e longi. L'obi sous o baki si o pangou si, kouche yon e tikali, yango bilongi na biso, ezo zwa ka ba bouton,
bilongi na biso ezo zwaka ba ride mususu bilongi na biso ezo zwaka ba graisse. Pona tozo bakisango salité yango na soko sali gommage au moins pour niquer longi gommage c'est longi comme propre sous comme parce que la salité tikalaka ça l'expérience wana to yomo ko kanisa bien essuie tant to sukola na serviette to penser comme la salité poani pourtant to sukoli oyebi ke na komi propre nzo to za propre bon sukoyo na pangu si pona komi propre des 3 jours et se met comme salité o pensa on a mabelé pensons ma belle était au ballon là on a ma belle au ballon ma belle était sur quoi et baby et comme salité nanini point d'interrogation ma question est ça ngai ma réponse est ça bino on a l'élo étape à liboso yangoyo lobby tous la deuxième étape hein bye bye na lingi bino mingi nzambe abate la bino bye.